mutu nyonso azalaki pa ya Kabila asalaki mabe donc mutu nyonso pe bazalaki pe o pe basalaki malamu bazali eza pe bato ba Kabila o ba démissionnaka tuko otanga lelo kola ba Olivier Kamita tuko ba Endundu donc ba monaki baza mabe mais biso pe toke na chemin na biso na kofanda na ye kuna oyebi ke garde corps na ye oyo alobaki ke akobeta président Masasi on même mina ko ali assassin là batumba ba siège na biso o ben mina ko za le premier moteur na bis ali boso na batu biso to na vidéo na ye wana na lobby oyo akolanda mibeko na ngata préféré na ndo ya famille politique na ye kombo na ye Bigou état de droit eza kosala yo bakosala ya indépendance pona nini mboka ya biso ekufi mboka ekufi pona moyibi partout dans le Congo Rouge officiel, la chaîne de référence. Oui, madame la l'émission Nabiso, Masso, tout le Bélamboka, là où basé d'accord en Daviso, les ambassadeurs, vous s'abonner massivement à Congo Rouge télévision, vous sentez que ça va j'aime la vidéo, vous sentez que ça va commentaire, vous sentez qu'au final cloche Nabiso à modification pour voir la vidéo Nabiso non temps réel. Là, je dis merci à notre sponsor, parce qu'on sort Nabiso avec Rouge télévision, mon maman Nabiso. Julie Mujinga, papa Fifi Congolo. Merci à vous, merci à Daniel les messagers, merci à toi. Dona Kitina partie à mon amboka Franck Durona, la maître Désir, par rapport à l'actualité, les autres tambola, par rapport à Union Sacrée. Bonjour maître Bézé. Bonjour. Bonne santé. Bonne santé, Zamalam. On est parti. Parti, très bien. Très bien. On aura défendu, on va bien. Maman, on va bien. Mission, c'est Zamalam. Malamu tuna kokota mwa mudinga likambo ya Union Sacrée automoni zokende lokola mbilinga mbingo banini non Union Sacrée et mbilinga mbingaki Union Sacrée eza vision ya chef de l'État Union Sacrée eza FCCT et un regroupement politique ou parti politique eza les vision ya chef de l'État bon ndenge zali wana a consulter ki moko na moko pour aiba mayeli na bango ke balingi basala nini pona makampo na mboka ayokaka moko na moko ndenge na suka lobaki ke non na kobimisa informateur ni momoni présent pe ndenge abimisa informateur mais makambo oyoka oyo bakolobaki o Jean-Pierre Bemba lobby o Katumbi lobby mama ngam na ko informer no ezali ba faux information donc moto na moto akoki koleka na etando akoki koloba ndenge ye alingi de yo monaki bato musu ya IDPS baleki balobi selon imagination na bango omoni pe lelo bato mususu baleki kuna neti omona bandeko na biso ba ya changement ya ensemble pour le changement pe baleki balobi na ndenge na bango mais mokonzi mboka na président Katumbi na président Bemba baza na bomoko baza na makanisi ya malamu mboka po conduire malamu sikoyo ba député oyo komona na bakoloba na bato IDPS bakoloba bayene na makanisi ya kowelela ba poste bakokanisa ke ndenge na union bakatake Union Sacrée pour la nation ezali place ba poste or Union Sacrée pour la nation ezali pona koyede mokonza mboka vision mokonza mboka po etambola malamu yango komona soki otali Moindo Zangi akoloba na ndenge na ye otali oyo lisusu ya nani ane kutu député te akoloba pe na ndenge na ye otali Paul Chilombo akoloba na ndenge na ye otali Peter Kasadi akoloba na ndenge na ye mais leo mokonza mboka akutanaki na Batu Mukeba akutanaki na Jean-Marc Kabunda akutanaki na Moïse Katumbi oyo basolaki moko na bango azalaki te mais lelo bamutu nakomi kointerprete na ndenge na ye donc ya bato ya lokutana bato pe oyo baza su na ngambo ya faili bakomi koloba po bakosa po babebisa image ya Union Sacrée pour la nation donc makambo ekokende malamu lelo bayati lelo akokutana na baparti politique mosusu donc makambo eza malamu pour la Union Sacrée. Mais pourquoi Moïse Katumbi n'a jamais balongo Union Sacrée? Non maman, est-ce que yo si au monde côté Jean-Pierre Bemba lobi alongo Union Sacrée? Non lobi te mezo loba ma. Te kolanda ba to ba koloba on a te na ko expliquer yo Union Sacrée ndenge zali ona
Jean-Pierre Bemba alongwe na union sacrée, Moïse alongwe na union sacrée. Omoni eloko nyonso soki boko sala ngo na cahier de charge. Mutu na mutu ayaka na makanisi oyo ya ye. Donc ndenge zana Jean-Pierre Bemba na makanisi na ye, Moïse Katumbi pagi na makanisi na ye, ba bisaki mokonza mboka soka ngona attaque yango. Siko comme nini application to la ndate. Na ko pesa exemple moko boy. Oyebi ki Moïse Katumbi azalaki libanda ti ayaki. Biso toza bato na kelaki ko Moïse Katumbi. Pela moto oyo na manifestation tu ya Moïse Katumbi na Lubumbashi na kendaka. Ba misusu ba koloba wala pamba wana. Même si c'est Moïse, bon, on a Moïse té. Mais on a un moto à Koloba. Batu il y a rassemblement. Il y a ensemble, il y a Moïse. Ensemble pour le changement. Ensemble pour le changement. On a dit que Batu Belé, ensemble pour le changement. Babana ko le Belé, babana ko critiquer président de la République. On a dit que Batu MLC, trop par exemple Batu Babana ko fin avec président de la République. Mais yo mon a raté que silence il y a Moïse. Silence il y a Bemba. Mais là, Moïse, Bemba qui est au Félix, il y a MSC qui est sonné. Quand moi qui va y surpris, là, si comme Moïse, on a vu ça qui est basé dans mon corps. On a bateau, on va permettre, on ça la malakati, on va éviter. Bissonné, on a vu ça, la vérité. Moïse a l'ongouté, Bemba l'ongouté, on soit dans mon corps. Il paraît qu'il partage un gâteau en réseau les cabettes parce que Moïse Katumbi a obligé qu'il va payer à Parlement, va payer ministère à Finance, va payer Premier ministre. En tout cas, on va partir clé quand il y a l'ingi à ce poste. Non, il y a Mambalokuta, Bolandara Mambalokuta, Moïse l'era outaka exil aïe. Nanda kune na golf na Lubumbashi ngana zalaka lera sa conférence de presse na yitu la ba Mike Mukebai ba Daniel Safou ba honorable Frank Diongo ba Dedi Sesanga. Est-ce que bino ka Moïse alobaka abi ngai ndenge na ye boye na kokota na kati ya gouvernement odi mais na ye pour na corriger ce qui m'a besoin na osala opposition radicale te mais na opposition républicaine. Ce qui m'a besoin to corriger ce malamu ezali Moïse avira ba poste te botika mamba lokuta wana nyo ezali ya lokuta voire même Jean-Pierre Bemba mama so ba ko ya lokuta ezali nde bateau baza netwa Laurent Onyemba baza bateau baza pour soifé d'argent bateau baza na poste ba pouvoir otali neti bateau lokola ba chérubin ba nde ba ko welela na ba soifé de pouvoir otali ba Peter Kazadi otali ba Paul Chilombo donc ba ona bango nde baza ba soifé de pouvoir ba ko welela poste mais ba grand leader bango baza na makanisi wana te o ba ko sololeza bongo te donc ngana ko assurer yo nyonso koleka bien et vous allez na calme. Donc il y a des gens qui ont posté est-ce que l'air mokonza mboka a bengaka Moïse Katumbi ou bengaka Bemba? Est-ce que Bemba a accompagné na mutu ou bien Moïse a accompagné na mutu? Non, bakendaka bango moko po ebaki o bakolobana ya lokuta. Donc botika biloko wana nyonso nyo kenaka na ki trouble ça na mboka po ba ina union sacrée. Donc ça bon. Mais union sacrée on dirait avant tout ça moi si mamoké te bien en 1993 na RIAR président Mobutu parce que la union sacrée oui ça la qui papa na qui c'est que dit ba sanga na ko ba sala comme esimbaka te. Non esimbaka ezalaka boye. L'ère Mobutu a eu un multipartisme côtier. Oui. Tu sais qu'il va proposer l'air à l'équipe dans la conférence nationale. Tu sais que dans le gouvernement, il y a union sacrée. Oui. Dans le gouvernement, il y a union sacrée. Mais Moutou a baby second Mobutu parce que Mobutu a nommé qui après a eu sous Tshisekedi. Donc il y a là qui est le comme là mon il est là na maman na bon moko ndeto kotambwisa mboka omoni mboka oyo batu ya IDPS côté bavandi bakanisate ke mboka oyo ezali msu ya bango moko lelo président oyo ezala président Félix aza dictateur te président aza na molimo ke akabola batu nyonso pouvoir pa nini na ibo moko nde kotambwisa mboka soki lelo président de la République na président de la République ndenge aza moto ya IDPS total lisusu na primature batie moto ya IDPS total lisusu na assemblée nationale batie moto ya IDPS na sénat wana komi dictature. Donc il me conzambo quand la sagesse parce que nous batu oyo ba renverser Janine Maboun ezali ba parti politique nyonso voire même na bata FCC ba o ba na conscience ba longolier donc ezali loko lelo ke batu ba na vision ya chef de l'état batu belé ba na vision ya chef de l'état ti moto na moto ko sa la vision selon ye donc ceux qui ba suivre vision chef de l'état beaucoup monde makambo ko kene malam
Par rapport à la constitution de lobby qui est parti aux exemples des députés blindés posté. Mais tout le monde a parti, mais il a parti à battre, plus de 150 députés. C'est qui n'a mérité poster. Non, maman, on a eu au lobby. Nous avons bâti informateur pour confirmer ce que banani baza majorité. Pour le moment, tu es bien une majorité. Tu es bien une majorité, baza combien? Bâti à 150, on a eu au lobby. Maintenant, tout le monde est. Pour nous avons Moïse Katumbi à 70 députés, oui. Nani Bemba à 20 et quelques. IDPS pèse à quelques. Bon, il y a un lobby na yo, babilo qu'on a nyonso. Informateur ne mutakoya ce qu'on confirme tala boy. Wana ba koyeba ne ba kosala. Donc au moment na lelo ndenge zali wana atakuto à l'époque ya Kabila. Jamais Kabila qui va poste clé à livrer qui a un poste monsieur va poste présidentiel batika ya monter donc présent à moto mina papa oyo azali politique makasi ou l'acception démocratie ko kanzate ke ninga zali wana Félix Okina Berer donc akoyoka pe bato ba koloba pamba azala idée na ye ayebi oyo ko sala mokonza mboka ayebi ninga akofantsa makambo so kimia total ati février makambo ninga ko kimia Uzomona union sacrée en ndenge na par rapport na yo qui écoutant parce que tu le lobby bien président fait juste une année où il y a pouvoir pour ça parce que bientôt tout le temps 2022 et là pour na mususu au mona ko kinge ndenge non au moni eloko na ce que ça mina nte to ko apprécier on to ko lobana nte eloko nyonso na mokile bongaka et salama après ce que tu juger yango comme une année salamité na ko lobate OK malamu so na kino bina bike malamu ngamo ko lemso na itinéraire donc total en on a mais selon vision ndenge zala ki ko kende to ko mona ko kema po au moni lelo président de la République quand même ko la ki sa mo ba pa ouais malamu donc ce qui président de la République a ce qui makanisi avant 6 mois que akata mariage mais lelo oyo makambo ngeko ko mati ce qui lelo denza mobimbo yo ba gaspiller yango parce que à travailler na batu oyo bazalaki ba pro Kabila baki bato ba ko soutenir autorité morale na bango yango moni asala ki échec 3 ans petit kali ceux qui a travaillé à 2 ans malamu na 3 ans à travailler malamu bato ba ko yala kaka la posa na e donc il ko commander dans sens wana docteur Tiki la temps et l'autre c'est ça la maka ba ko yala la match na betamité on va jamais tout gagner ou bien tout perdre tout c'est la match betama. Par rapport à l'union sacrée bien, mais l'union sacrée ils ont rendu tout ça la consistention dans sans Kabila aux hommes en le problème est lié au moni maman mboka oyo les mboka moto na 4-5 quelques tribus il faut pas beaucoup mboka azala moto amema mboka lokola na dictature alingi amema biso na système ya union là lobi union sacrée ça veut dire que to sangana biso nyonso pona mboka donc lelo to ndimaka te mutukola papa Tshisekedi akokai kovanda pena baba Kyungu bayokana pour passer un rassemblement au moni ba ngambo ko leko ce qui totali lelo Mandela en Afrique du Sud. Les Mandela bimaito ndimagite Mandela ko sala na Peter Botha mais Peter Botha azalaki moto asalaki ba crime azali moto ya bomaki anyokolaki ba peuple sud-africain mais na bolingo ya mboka la bimaki ajunini asangisi batu nyonso to travailler mais ko katata la union sacrée ndenge sala miona ezala bato oyo bayibaki ezapa na bato net ba député oyo basali malamu pona mboka oyo bakosi chani mabundu ezate ke yo yibaki oye ezalo ko la pele lo ndenge église ezalaka na kati église soko yibi oye sango ko bengana ote ou pasteur ko bengana ote mais ceux qui ba komi ko luko infraction oyo sango alimbiso na molimo mais na infraction physiquement bo kende donc ndenge pesa bono baka nsate ke mutu nyonso ina union sacrée a kozwa pouvoir union sacrée ka pona ko soutenir vision ya mokonza mboka donc ndenge zali wana mboka ndenge zali ko tambola boye ezate ke moto ayibaki abomaki ba place ta bango ko za na prison ba ko za la juger donc ezate soko na union sacrée bah Dieu infraction nous battions mon pandi non et ça bon modèle maman on dirait sa transition ça Kabila pendant 5 ans fatia zo ça non et ça transition T Félix président Félix a un esprit ya bo ko sangana na bo moko nde ko tombola mboka pour au moins ceux qui to lani lelo que alobi non na sala na ndenge nanga
eloko wana ekobimisa lokola dictature bato mpe bakosepela te tika bato nyonso basangana yokati bato basali mabe na FCC bato bakoki kosangana na biso bakosangana na biso te eza mpe na bato mosusu mpe baki na FCC basali mpe babalamu na mpe so lokola papa azalaka ministre na Didier nani Lusolo Bambi Lusolo Bambi azali moto azalaki pembeni ya Kabila mais alakisaki mpe bolamu na ye totie lokola bapapa lokola bavundwao donc eza te ke motu nyonso azalaki mpa ya Kabila asalaki mabe donc motu nyonso mpe bazalaki mpe oyo mpe basalaki malamu bazali eza mpe bato baki mpa Kabila oyo badémissionnaka toki kotanga lelo lokola ba Olivier Kamitetu lokola ba Endundu donc bamonaki baza mabe mais biso mpe toke na schéma na biso donc so tolobi tosala bo so tolobi toboya lelo bato wana nyonso donc c'est que motu nyonso atravaille na Kabila bakoboya bango donc ekozala kaka ke par exemple bato batravaille na Kabila te bakoki kotia bato ngo akala biso bafangi biongo okomona baleza etambwe bamaiki mukebai donc okomona mais soki tozwi makanisi mboka na biso po évoluer po avancer bakotala bato baza ba anti-valeur oyo bakoécarte bango bato baza na bavaleur oyo esengi basala neti bato bongo basheribe okende sheribe okende azalaki moto atravaillaki na Kabila mais sheribe okende aza moto aza mayele asalaki mabe moko na mboka te baza bato ya korécupérer bango donc okomona biloko wana nyonso ekozala malamu mais soki bozwi yango bobi kaka biso moto aza na gouvernement na biso ekozala wana ekomi dictature. Par rapport à sénateur Abi Joseph Kabila ou à préférer pouvoir na Lubumbashi na village na ya Kasamanta atiki kingakati pona nini? Non, il faut kovanda ya ndeko na ngai na webisa ndeko na ngai mwasi kovanda ya autorité morale liwana eza kovanda ya malamu te kovanda na ye okomona mingi ba propos ya mabe kosalama ye ninga akekuna akena volonté ya malamu te akena volonté nde a préparer loko ya mabe na kati na mboka omoni kokoma ne kuna premièrement oui tubakangi opposant zambien oyo ya bengisaki ayaki mpo barenverser pouvoir à Zambie après ye opposant na soutenir ye Kabila azonga na pouvoir kovanda na ye kuna omoni lelo bapropos ya Kabange Numbi ndenge balobi kovanda na ye kuna oyoki lisusu ndenge Ngoi Mulunda lobi donc okomona kovanda na ye kuna eza te ke akimi peuple parce que awa ayebi ke place à kovanda eza lisusu te ayebi ke bapeuple nyonso bayinie donc neto koloba boyi bakatanga oyo ya solosolo oyo bayebi bakatanga oyo bamoni mpasa katanga bazali donc bavéritable katanga tokopesa ngo lelo bayediki ya peine okopona lobi keka diki ya peine akokende mpe kosala bamarche na ye donc tokomona bamuyambo bamoïse katumbi ye kofanda na ye kuna ezali ke akoluka système nini oyo akoki kocrée badésordre na kofanda na ye kuna oyebi ke garde corps na ye oyo alobaki ke akobeta président Masasi bakangaki garde corps wana oyo akomaki na baréseaux sociaux oyo atindaki na bavox balandeli ti na service ya renseignement baretrouve ke aza kuna tindaki maloba babini azongisa ye donc ndenge azali ye wana ndeko place avandi aza mal à l'aise parce que na makambo maping kota kokende eza te ye ata akoti Zambie bakokanga te koti Tanzanie bakotambola omoni akobima donc ndenge avandi wana soki abelaka tension ekokomata ye chaque jour donc avandi wana na makanisi ya malamu te ya mabe yango omoni mikolo baproblème ekobimanaka ntanga mingi siko on est à makanisi ya mabe siko bazuli solution ni par rapport à makanisi ya mabe non wana tokokota na makanisi ya ba service ya renseignement te yo moko monaki na mapping ndenge batangi ye ndenge bakize ye ndenge bakoluka bakanga ye nayebi si yo place ya ndeko wana ya moto wana ekozala na boloko wana nasiraka yo place na ye amata akita eza na boloko donc ye mabe oyo asali ye akofuta ngo ye apensaka te ke un jour akolonga na bokonzi mboka mpe kokoma boye donc lelo mpe mboka ndenge ekomi boye justice ekosala na mboka état de droit eza sikoyo na mboka motu nyonso oyo akommettre infraction oyo asali mabe akozala devant la barre justice ekosambisa ye donc mpo na ye ndenge avandi wana aza conscient na bamassacre na balèvement na bacrime humanitaire bacrime de guerre aza complice na kati parce que bato batangi ye wana eza bato ya mapping eza ngai te eza yo te donc na mapping ndenge ezali wana omoni bazwi Roger Lumbala donc aka de problème soko obimi bazwi barécupéré yo donc wana eza makambo na ye avanda na ye kuna na ndenge na ye donc soki azalaki moto alingaki Congo la
asalaki passation de pouvoir Oui. alingaki amikitisa alekata pa ba peuple congolais a se repentir a confesser a senga bolim pa ba peuple congolais comme aza moto na lolendo yango mona senga ta pardon ba peuple te et bon ba peuple yango ba ko soutenir yini katangani no ko soutenir eza makambo lokuta par rapport à 2023 ndinga lobia kozunga 2023 non wana akozunga na méthode nini constitution elobi malamu okosala une fois soki mandat mosusu eye opostule soki ozwi chance oleki kelenge okoleka esili okozongaka lisusu te pourquoi batie sénateur en vie okotikala nde sénateur en vie mais okozongela lisusu akozonga lisusu akozonga na méthode nini na constitution nini mpo na ngongo tokoloba boye assemblée nationale des jeunes ndenge ezali wana ebotoli babotoli yango bon sikoyo banani oyo bakotrike lisusu constitution ou bien bakokende so na référendum mpo tobandela constitution eza nango te donc yebaki ye place na ye ndenge ezali wana ekozala kaka na boloko yango nalingi nayebisa yo ndeko na ngai omoni lelo il faut yeba yango ata bangoi mulunda makambo bangoi mulunda bakoloba bapropo wana bamakaliso na nyonso ezali kaka ye moto akotinda bango mpo na nini ngoi mulunda alobaki soki botelemeli Olive botelemeli Kabila katanga kongo kokabwana katanga ekokabwana na katikati donc ye azalaki pasteur te mais azalaki nde kabiliste monene na mitunaka likambo oyo ye azwaka mbongo wapi oyo akopesa motu $100 moto apesa mundoki $200 apesa lance roquette nyonso wana moto apesaka directeur financier na ye aki directeur financier ya Kabila privé toyebi yango na élection wana oyo toloba ya 2011 le bato bakendaka na ville oyebiki bakeyaka kota bamandoki kuna bakeyaka mona bafiji ya Kabila kuna donc azali moto oyo akoki sembo te na miso ya Nzambe ngoi mulunda fala vanda nie ata na ndenge makila bakongolais tanga mpo na ye bakongolais mingi bakoti na mabele mpo na ye na 2011 combien de bateaux oyo bakufi mais comme aza mayele te aza pasteur oyo or ba lui pasteur azalaka au milieu du village pasteur azali moto alakisaka bato amour mais yo koma pasteur okomi koteya bato na place ya bakoteya bato na obi ke Shaddai azalaki na kati l'église wana Shaddai azalaki bata FCC bazalaki donc bango bazali bato bakosala complicité contre nation bako comploter contre mboka donc ye place te ndenge ezali wana soki bazongisi ye lelo soki asambi il faut akende prison parce que likambo toboyi ya tribalisme ya kokabola mboka soko tali ba propos ya pasteur oyebi ke pasteur wana en 2011 l'élection 2011 là tu okuta ba Fiji ya Kabila babomba tango na Kabambara Frank Diongo abemaka yango azali moto ya bengaka ba soda ba yaka bakanga Frank Diongo ba petit Frank Diongo ba kiko tchena ane na 2011 omonaka RFI loba yango aza pasteur moko aza dignité aza modèle te akenaki na mbomu soko kotina mbomu c'est Willery akuti église batu aye comme un pasteur azwi mpe abétonner balabala pourquoi nafandaka na balabala wana abétonner balabala alingi adétourne église ya bato ekoma ya ye bato église oyo batelemi église ekomi makasi ti aya église ya méthodiste lelo alongwe wana aye kosala église na ye lelo na Luapula est ce que église wana bato bayaka akomaki kosala nini mpo anzo bandimi ona biso alobi obalaka te apesi $500 akei kobala mais na ngongo tokoloba bo église ya inachevé esila mpo ayaki moto bakoyiba mbongo aseni donc lelo toloba boye eza na bato balingi mboka na bato balingi mboka te un pasteur akoteya bato bolingo akoteya bato division te akoteya bato guerre tribale oyo nyonso asala ba guerre tribale donc lelo le bakokanga ye bakoloba mokonzi ya mboka mabe or ke loi nde moto ekangi ye mibeko nde moto ekokanga ye mibeko nde moto ekokanga akangami déjà akangami bato nyonso bakoloba mabe mpona mboka oyo bakocomploter contre mboka sort na bango ekozala boloko soki yakumisiki ebi akatange bavéritable katange bayali bakatanga solo eza lokwa bamuyambo awa le Kabila akangaki Edi Kapene atiaka Edi Kapene na boloko 20 ans de prison yakendaka mpa Kabila te mpo loba tala ndenge konyokola ndeko na so katange le bakangaka muyambo pourquoi pas kendaka bitala ndenge konyokola ndeko na so muyambo tango bazoka Moïse à exil pourquoi pas yaka côté ya Kabila tala njongisa Moïse le Kabila ko boma batu ako maltraiter batu ako sala tricage ya élection ateyaka Kabila nini donc on mona batu oyo balingi na bango mboka te baza contre mboka biso na bomoko nde to soutenir mboka oyo donc place ta bango kozala ba boloko vraiment donc on a oui koloba yango wana bongo sort ya FCC ezanini parce que na mito tebiki union sacrée FCC ba membre msusu ba posa la part non bien sort ya FCC na ebisio
bato mingi ya FCC mingi baoza na boloko baza babina baboko mongi batanga bana bacrime humanitaire bassassinat balèvement okombanda bavol ya mboka ya baminerai donc bamingi nde bakozala na boloko baoyo bakozala pembeni baoyo bazalaki bato batambolaki sembo neti bato oyo batambolaki sembo baoyo neti badepute mingi depute bavotaki na bango ye bavote ye mais asali na administration mo ya l'état te mais bato basalaki na administration neti ya l'état na baentreprise ya l'état bazalaki baministre bazalaki badg baoyo bayibaki bango nde bana basor na bango bon foto koloba te ke bato nyonso na FCC tobenga na bango eza mpe na bato balingaki mboka oyo mpe bakopesa biso bainformation pendant ke bazalaki na obe minako place tomo te batangi obe minako ali assassin là batumba basege na biso obe minako aza le premier moteur na bis a liboso na bato biso to na vidéo na ye en plus c'est là il faut bango obe minako ndenge azala ba problème attentat biso abeta masasi erata abeta cortège afin ngiro masasi jo garde corps na biso donc aza moto azala ba problème ebele justice ne ko sala musala nango donc yango to ko bisabino ke nzambe aza juste lelo to ndimaki mto ko la calef ba ko funda lelo na Théodore Ngoy mais bafundi déjà na 4e mairie convocation déjà ko ya calef faut que répondre na be o ya sala ki bato donc il faut que mon kilo maman eza mokili ya nzambe batutelaka yango tolo te bagangelaka nango te soki batutelaka yango tolo te parce que batalaka pouvoir ya mobutu tondimaki te mobutu akoki kokende exil tondimaki te mpe mobutu akoki renverser pouvoir ya mobutu donc koyebake kabila enani joseph oyo ye mpe andimaki te un jour ke ye mpe kolongwa omoni makambo ya nzambe vraiment yango yango wana ok tobendi komi à la fin bato baretenir message na part na yo comme message maître Lisée bon mpo bato baretenir na ngai na bomoko nde tokotambwisa mboka tozala na idée moko tokosoutenir mboka tozala bafanatique ya baparti politique te mais tozala bafanatique ya mboka Congo mpe ya bapeuple congolais mpo soki oza fanatique ya parti politique okosala rien mais soki oza fanatique ya bacongo okotravaille malamu donc na bomoko nde tokosangisa mboka oyo mboka ekoavancer mais na division te donc nakoloba yango wana napesi bato mbote bisika bazali bacongolais nyonso bisika bazali napesi bango mbote politika Congo ezalaka mobali nde koyela kokabula gato nyonso toyaka na intérêt na yo lia intérêt ya population non nakoyebisa yo mama na nga na Congo il faut yeba eloko ya liboso nde tovanda na Congo na Congo bolingo eza te eza te na sens nini na koloba bato ebele bayaka na Congo mpona intérêt soki otali bato bakendaka Saint City lek ozonga na bango bawelelaka baposte bazwaka zwa bavice premier ministre bavice président banani mais esukaki nini Kabila dribla ye bango kaka na bokonzi soki tokende na consultation okomona bato bakende na consultation bawelelaki kaka baposte mais soki mpe toyei na dialogue oyo euti okende ya suko dialogue oyo ya ndeko Kabila driblaki wana omonaki lelo bakabolaki kaka baposte bajosé Makila bazwi baposte balisanga bonganga bolenga nkoi basalaka partage au pouvoir donc bacongolais mingi bapoliticien congolais mingi basalelaka libumu me basalelaka mboka te de tozala na bato bakosalela mboka mpo lumumba oyo tokocélébre azali moto oyo alingaki mboka yango asalelaki mboka na biso soki mpe tozwi makanisi ya kosalela mboka ekoavance vraiment ok bambote na yo bambote napesi na tout le monde napesi bacongolais nyonso bambote bisika bazali napesi bacongolais ma bambote ebele napesi baprésident baparti politique nyonso mbote napesi Moïse Katumbi napesi Bemba napesi Faïlou bamerve napesi Jean-Paul Vwemba napesi président Félix napesi Franck Diongo napesi tous les politiciens mbote soki moto alinga benganga akobenganga na 00243 90 266 95 22. Merci maître Lisée. Merci na CP. Tozalaki na maître Lisée oyo moko ya Franck Diongo Mumbarke panja ba propos ya maître Lisée amoni déranger PDC numéro na biso za no promis ko sala rapoto bon système bien to komisango malamu. Là je dis merci à Daniel Wanzambi pourquoi pas Fifi Kongolo et Julie Mujinga. Merci à vous là quand ça va comme là je pense que va finir nouveau numéro. Bye bye. Big Room. Owana na lobby. Oyo akolanda mibeko na ngata préféré na ndo ya famille politique na ye, kombo na ye Big Room. État de droit eza kosala. Yo bakosala. Yo bakosala pe. Yo bakosala yo. Surtout yo.
pona nini mboka ya biso ekufi mboka ekufi pona moyibi